Amen. Hein? Nous allons kolobela nini? Kolobela qui? Que semaine wana, parce que wana c'est dimanche. Semaine où il y a fait comme dimanche. Tu vas dire kolobela nini? N'ayez pas peur. Tu vas dire kolobela sur la prière. Amen. Hein? Namoni tokobanda kotunaka tote ya kinini. Parce que lobi na bandeko moko basalenga passe makasi kotuna kaka tote ya kinini dimanche ozoka penza ki minoko ezopetama o tosalaki na biso ka lundi. Amen. Amen. Alors lelo tozolobela comme sous-thème. Pourquoi prions-nous? Pour la nini toyebaka na kobondela. Tobondela kapona nini? C'est ça. Mais ce que toloki totuna kati de sika oyo tobondela kapona nini? Na si tokozwa ba réponse mususu awa. Tokomituna uzwi yango wapi? Na Mayombe, na Chikapa, na Mbujimai. Amen. Hein? Pour la ligne au bord de la carte. Il y a les bossos, les bons de lit, et ça, et le koyo, aux autres, obligés à habiter. D'être monaka, mutunakati na babon de lit, ou lié à la kosen dans Zambé, mais à ça qu'obligés à kino kokende koloba parce que si na mona mutu kolobeke Nzambe soki osali te ngapena kutika na ngako sambe soki vraiment na moni loboko na yote na koyembela ka lisusu yote. Amen. Wone za kozoko tinda Nzambe bade kolanga ata lobike version na zotanga soki kokisa mina bomo inangate na koyona na kokata Bible kata na u Bible. Amen. Basilike la Nzambe te parce que Nzambe ayebi lobi na yo ayebi le kambo yo zo senga peut-être ekoki koyeba na komemela yo pasi moko na sima asa capable ya kosala pete ke ozo yango. Nzambe asalaka na volonté na biso te. Amen. Hein? Asalaka na volonté na ye. Nyoso yo pondela oyo mona ke Nzambe asala te tika na yebisa yo ezalaka mpona bolamu na yo. Amen. Amen. Alors mutu solo ngamu na senga Nzambe apesa te olobi eza mpona bolamu na nga. Tika na yebisa yo tout oyo esalemaka pene na biso ezalaka mpona faveur na biso. Par exemple, obanda kosenga Nzambe kokende poto okota ba jeune osala okokaki kosala mais Nzambe na kati na ye koma yebaka deja lobi na biso abi ke soki okotisi makolo na kati na avion po kende poto po lekata brazate avion ane kozika eke komi ye aza na bolingo na yo akolinga teke okota na kati na avion wana po ke okende koyeba na kozika akosala ke oyo zosenga ekoka kopesa mela yo te. Amen. Nzambe abongisaka nyonso oyo eza malamu. Nzambe atikala jamais kobongisa mabe mpona biso. Ntango tozopusa na liboso na ye eza pour ke asala biso bolamu. Nzambe azalaka contre biso te. Aza contre bolamu na yo te. Aza contre lipamboli na yo te. Beaucoup plus alingaka ki ozala malamu. Et pendant Nzambe non ezalaka te. Amen. Hein?
ndenge moko epai nganga pe no ezalaka te. Est-ce que boyebi yango? Soki okoti epai nganga, soki balobi na yo boma mama na yo, oui. Boma bana na yo, oui. Tambola bolumbu na balabala, oui. Kende kolia salite na toilette, oui. Soki ka miki kolobaka non, obeli boma. Amen. Alors, et pour l'ensemble, peut-être que senga kaye nzambe azalaka pour nango. Alors, soki ezaki mabemo ko yo za ko yeba na kosenga, moi nzamba répondre te. Pour que soki nzamba répondre na eloko lobi ko salo mabe, ako répondre kaka iyo. Alors, soki mabe komeli yo, yo kosala nzambe malamu te. Yango mona ka silence ensemble. Car silence ensemble, et ça fait réponse na mitona na biso. Amen. Amen. Alors, pour la nini toyebaka na kobondela. Bible lobi na Matthieu 6, verset nango 7. Bible lobi boy. En priant, venez tango toso bondela, ne multiplie pas de vaines paroles comme les païens qui s'imaginent qu'à force de parler, ils seront exaucés. Venez tango so bondela. Koyebaka na komitipliaka maloba loba te. Na kokanisa na koyeba na komitipliaka maloba nzamba koyeba na koyoka yo te. Et puis Bible, ce sont des païens. Les faits ya koyebaka na komitipliaka maloba ne bamonaka comme si que nzambe akoyoka bango. Zoka nde komitiplier maloba bandeko nanga. Et ça te kobondela pendant 1 heure du temps ne epekisami. Et ça te kobondela pendant 2 heures du temps ne epekisami. Mais eza oyo yebi na kopekisama oyo bandeko na biso bapagano basalaka eza koyeba na kosongelaka malobaka. Eza bongo, est-ce que vous comprenez? Kosongelaka maloba eni koloba boy. Namona église mususu bandiko bondela osoko yeba na kobenga mbongo ekota na kati na poche na yo. Pasteur alobi tia loboko na poche banda kobenga mbongo 7 fois. Mbongo akoya ke soki oyebi na ko répéter maloba ana 3 fois nzamba koyoka tika na bisalo les chiffres pas na nzambe elobaki loko moko te. Yango mona Yesu asekwa ki na 3 jours, omona na 4e jour likambo esalamaki, na 5e jour likambo esalamaki, na 7e jour likambo esalamaki. Nzambe ayebaka na koyano na biso te puke toyebi na kobelela likambo wana 7 fois. Ou toyebi na kolobela likambo wana 3 fois. Mais Nzambe ayoka kabiso soki toyebi na kobondela na kondima. Eza likambo chiffre te mais eza likambo ya kozala na kondima. Et que tango na sobondela Nzambe azoyokanga. Amen. Eza teke na yebisa yo basi nyoso baza na posa libala. Buma na kobenga Nzambe na lingi libala nanga. Nzambe na lingi libala songa. Nzambe na lingi libala. Naza na posa kobala. Nzambe na posa kobala. La Bible ce n'est pas à force de trop parler. Ya koyeba kana ko multiplier kama loba nzamba koyeba na koyoka yo. Non. Ce sont les païens qui les font ça. Mais na oyo biso Bible ne les ressemble pas. Olanda bango te. Olanda te ki oyo même tabe to lobaka, loba Jésus 3 fois. Tala, Yesu asala na 3e fois te, Yesu asala na 1 fois flamme. Amen. C'est par la foi, non c'est par la 3e fois. Non c'est par 1 fois flamme. Moi je suis à Bikaka oneko sopa makila, asimbaka Yesu Christ 3 fois te. Tout ça ouais. Mais asimbaka une seule fois. Abi soki na simbiye kaka. Alors biteke soki na simbiye 3 fois. Soki na simbiye 7 fois. Nena kobika te. Alors on te sort le même pasteur.
Naman a dindaki 7 fois. Quand Naman a dindaki na Jourdain, Jésus-Christ n'était pas encore là. Les gens vivaient par des prophéties, par des prophètes. Mais quand il y a qui l'obiko, il y a l'obiko, tant qu'il y a 3 faisaient les sous-soutés, 7 faisaient les sous-soutés, Azaka Yemoko. Yemoko Kaka. Ce qu'on dit, Melika Yem, une fois, na kata motema na yo, à côté de la Nikosa, Kaka Malamoko. Alors, au Komona Kabiloko, on a essayé makamili na ba binzambinzambi. Vu na kata banda kwa bonganga. Ba peso prière mon papier, ba lui faut tanga mo 3 fois. Est-ce que you sont le papa là, il faut le bénir 3 fois. Kaka langage moko. D'abord, one est là que aux années on a doute na yi. Veut dire les bosso yoka kite, na kinami bala koyoka te, il y a 3e akoyoka la koyoka. Mais Bible lobi tout mes collaborateurs, ce n'est pas ya koyeba na multiplier comme lobaka. Ndé ko sala kenzambe ayoki bina oui. Rodrigue Abondeli, Rodrigue Benaza la posala. Non. Baflata kanzambe te. Bakosa kapenzambe te. Mais Émile Kolobete, car votre père sait de quoi vous avez besoin avant que vous le lui demandiez. Mais il a biso. Ulito kuma Kolobete nalingi musaleya. Omona batu na télévision bakolo ko banganga. Musaleya. Ce sont des païens. Ce n'est pas cela que Nzamba osala. Ce n'est pas cela que Nzamba yoka yo. Avant Bisso, tout le monde a déjà pour ça. Alors imaginez, ce que ça va être déjà pour ça. Ce que vous avez la poignée. Amen. On a bon de la langue parce que Nzambe a eu déjà les cambons à Isaïe. Alors on a eu Isaïe, le soupeau la ligne. C'est ça Moutuna. Or, ce que ça a dit, na verset nango na Matthieu 7. Non, na verset 9. Kaka yebo ya lobike, tamunda no lobi te Nzamba yo ki déjà posa na yo, ayebi déjà posa na yo. Mais ekoloba lobi, voici donc comment vous devez prier. Et lui kolobete, malgré Nzambe ayebi posa na nga, ayebi likambo na nga, mais alingi alakisanga ndenge ni siko na lingi na sani ni na bondela. Bade konanga ko bondela ezaka ko senga te ndeto uta ekoloba ko bondela eza beaucoup kozala na connexion na Nzambe, ko vivre présence en Nzambe na bomoi na yo. Okoki ko yaka kate sika olio banda ko senga Nzambe, bandaka ko adorer Nzambe, bandaka ko senga présence na ye, parce que ce qui présence en Nzambe ça aza poli. Tango aza o nyuso eza molili ekomaka musika. Vedi eza lisuni kambo senga te bolamu ko bandaka ko yaka kana bomoi na yo parce que sa présence est là. Bible lobi esika o ya renyaka personne d'autre peut régner, ni malade ni ndoki eloko moko te parce que présence de ça wana. Alors tout ça n'a beaucoup plus soulier to bandako senga kanza. Mais tout ça n'a beaucoup plus présence na ye. Parce que la présence d'ensemble est ça déjà dans l'ignoso. Parce qu'il y a eu pour ça. Il y a ça. Ce qui a ça, directement à comprendre que l'oreille est ça pour ça. Mais ce qui a ça, peut-être une façon de se faire, on a propreté, on a quand il problème, on a disponibilité pour qu'il aille à alors ce que concerne la présence, dès que kaka ayebi na kozala pembe na yo, directement à comprendre les kamboza nango. Parce que on bengi pembe na yo. Tout le kaka beaucoup plus tobenga qu'ensemble pembe na biso. Ce que ça na ndako, oyeba ke mwana na yo azanza. Ya solo ce que ça na ndako, atake mama papa. Ce que ça na ndako oyeba ke non, mais tia ça na nzala. Parce que oye écoutez pas nanga balembi le bible. Pourquoi? Parce que dans ça. Pour la lire le bible parce que ta présence est là. Donc comprenez que moi nous banda tongo ali a quitté. Avant que tout le monde aille biso que maman biso to li a quitté. Mais tant que ta présence de côté dans ndako, on comprend que moi na oya liete, moi na oya sukolite,
présence en Zambé, beaucoup plus dans la prière. Nanda kubenga ka présence en Zambé. Peut-être les kambo yozomona, peut-être yango te yango yozomona là. Mais ce qui samba ça, à comprendre que et ça nango ka ate ko bela ko yozobela, mais ça ne souci muteso beli sayo. Abanda liboso na kolongola souci kati na yo. Ndena simosali ni okangolami. Benga ka présence ensemble. Parce que yenda yebi o sakati na yo. Et ça n'a pas osé la carte à restaurant. Malewa. Au moins quand on t'a dit na malewa ton un restaurant. Na bandi mingi toza si to kota un restaurant na ville hein. Ou tout le monde a monté la film. Alors ce que tu es dans un restaurant et le quand il bosse ça la ligne. Muto ça dans un restaurant a yebi que rempli kinda vandi wana aza na posa kolia. Parce que ceux qui azalaki dans salate alike koya na restaurant. Amen. Ndenge moko tango yé l'église nzamba yebi ki osala ba problème mais ceux qui ont un problème te olinga koya l'église te nous avons eza restaurant alors eloko nini esalamaka na kati ya restaurant bakoyele eloko babengaka meni elingi koloba nini ezali papier moko batie biloko nyonso oyo eza na kati ya restaurant wana batie pondo madesu batie soso batie zombo, batie makayabu, bayeli yo yango. Oui, osana nzala, oui. Oye l'église, osana pas problème. Mais, yo kano libo na nzambe. Tango kana libo na nzambe, etindo eba na kosenga sikoyo, eloko nzamba zana ngo na kati na ye. Amen. Et que soki osengi te. Omoni ke banzombo nyo sezana ngo, madesu zana ngo, pondo madesu zana ngo. Parce que ça n'a pas tout à voir avec les pendant ma désumiki. Et ça se pèse à l'amour. Mais pour que ma pèse à yo, et ça c'est gagné. Demander. Ah, il y a un nom. Na moni pèse à nga oyo hein. D'abord bah il va que ça dans ça. Mais pour ma pèse au milieu, parce que c'est gagné yo senga. Parce que ça n'a pas ça na yo nyoso. Alors ceux qui yo sengite, bah oye bah te posa ni yo ça nango. Alors la carte de restaurant ce qu'on vend des kimia. Et que vous avez la kosenga te et que ba pesi yo meni mutu na pesi yo meni autaloka aza na pembe na bi olobini to moni masanga nyonso eza yo masanga ni olingi to moni biloko nyonso eza biloko ni olingi c'est ça tango to sali boso na ça nzambe na biso azana nyonso azana kimia so yebaka te nzambe na biso azana misala so yebaka te nzambe na biso azana mabala soko yebaka te nzambe na biso azana ba voyage soko yebaka te nzambe na biso azana esengo soki yebaka te pe apamusaka maya miso na baleli asekisaka bato esi basekakala apesa kimia oyo mokili koki kopesa te yango wana eza meni na ye tango comprendre ke naza liboso na oyo apamusaka mai na miso na oyo apesa mabota na basi oyo baseka bango ke bakobotaka te alors nakoyebisa nzambe talaka na nga parce que nayebi tala liboso ya kunda ya Lazare bato babaki na kota na Yesu Kristo bayebisi balobi na bango na bango est-ce que lolenge oyo amonisaki aveugle de naissance miso akoki kosalaka te ke Lazare asekwa il y a toujours référence toza na nzambe aza nzambe ya référence nayebi ke soki akabolaki mai na biteni mibale puke baoyo ayebaleka eza na likambo moko te koyokozala liboso na nga eke nzambe atikanga soki miri ya Jeriko eyebaka na kokweyaka na force ya mutu te me na nguya na ye quelque soit botelinga bamire quelque soit botongi yango na babeto ya makasi na makasi me puiske na ndimela nzambe akweyisa miri ya Jeriko ekokweyaka akipisaka tour de Babel basali pour que batouche nzambe baprojet bele basalaka pour que balimine na vie tika bango basala baprojet ebata tour de Babel mais na moment oyo ekolinga comme esika yo osali bakocomprendre que une force la main invisible ekobukaka bakomplot na bango
oyo bazana posa na ye soki to pusa ni pembeni na ye il pas pusa na pembeni na biso osala ka pembeni ya nzambe tango tozoni pa nzambe nzambe aza mosika na yo te aza pembeni na yo lobela ye amen lobela ye likambo ezosala pasi oza deja na kati ya restaurant yango tinda yanga na benga Melchisedek eza les restaurants de la nourriture céleste. Deuxième, eza salon de beauté de l'agneau. Yakato bonso suki parce que calamité libala de zozala. Yakato rancheyo. Manzaka no epine comme le kola bachaku yakato katakatango. Et le guido ça non bientôt yakato bongisa parce que bientôt Jésus-Christ revient. Azako yapo azoye mosa libala. Alors yaka na Melchi oyeba na kokota salon de beauté de l'agneau. Amen. Troisième obenga Melchi et ça la maternité de la nouvelle naissance. Ah tobota makambala mibale grâce. Ah tobota makambala mibale. Et si ko bayeba nga kuna naza sokonate na bota makati na Yesu na koma mwana na Nzambe na vivre suko lokola mokili lingi mais na vivre ka olenge Nzambe lingi tango za na restaurant osinga Nzambe nini ote Nzambe sangani madesu to comprendre le problème nanga asala kana ye na mona balanga ba mamambu ibaleka ka ba o témoigner wane za bango nga penza problème nanga na kenda pena bakata nga ba trompe balakisa nga pena ndi osala no okota lisuti Nzambe nanga osala ngoti ozo limiter Nzambe ko limiter Nzambe te parce que yo oza limité mais Nzambe asa limité te ayebi esika oyo azwaka ba pièce de rechange atana mabele akotia soi akosimba mabele akomisa ngo potopoto soki naza aveugle azwaka mabele wana te na miso na nga c'est ça oyo ezali pièce de rechange originale. Imaginez mabele koki koboma miso me azwika mabele atie parce que yango wana neza pièce originale. Amen. C'est possible akokoyeba na kozwa oyo ezalaki ya kokufa kati na yo ayeba na kozongisa yango parce que abengami lisekwa. Marie bayebisi Marie ozwa zelo nga nayebi mobali te nani apesaka mibali nani apesaka bana. Amen. Bayebisi molimo mosantu ekokitela yo nde kozwa zelo. Marie alobi esalamaka selon volonté. Mais avant cela, Sarah a se kaka. Sarah alobi nga naza mobange. Libeleli nango naza nango komelisa mwana awa. Nzambe ayebisi Sarah eloko nini oyo Nzambe akoki kosala te na se na moi oyo. L'année prochaine tango na koya okokoma na zemi to kobota. Père salemaki mukolango la maneno na libumezo ningana bengi mobali na ye mobali na ekoko mukongo se salibo alobi ya kanano est-ce que makambo na zoyo kananga est-ce que Abraham alobi waneza fuya imagination na yo bakoko lokola yo bakoyo kobota. Amen. Elohim, le Dieu tout-puissant, le créateur. Et toi, il n'y a rien d'être possible. Et si à l'obaka, il faut que tu fasses un loba ensemble. Kotambola kana misute, kotambola kana makasite, tambola na kondima. Tambola na kondima. Je me soucie na otambola na mwana ngana ya bisie. Mikolo vraiment photo za na lei spirituel. Vile photo za na miso molimo. Atulinga papa, miso molimo. Na biwi photo za na miso molimo. Vile sika batolobiki esimba te menga na tanya na miso molimo. Atulinga nini ngabi miso molimo c'est la foi. C'est la foi. C'est la foi. Topeteli Yesu Kristo na boko bakasi. Ata balobi na yoko bongate, yomona ngona miso molimo. Ata balobi na yoko balate, yomona ngona miso molimo. Ata balobi na yoko kufa modola, yomona ngona miso molimo. Tato
un restaurant. Un éclat, vous avez un restaurant. Mais maintenant, vous avez un restaurant. Mais là, vous avez à défaut bangaka. Bien sûr, vous avez un restaurant VIP. Parce que l'église est un restaurant VIP. Amen. Si vous avez 5 plats, vous pouvez ça. Il suffit qu'au tonda. Pour la beza, au tonda. Nina zakina mama moko soki okina ndaku na ye ateli yo biloko lie fufu esili pona ye otondi te. Il faut lia fufu etikala wana bayebiki otondi. Et tant qu'on peut biso to yaka soki osengi nzambe apesi yo. Atomoni lelo te tika na yebisa puisque ozala kati ya présence na ye akotika yo te. To beteli Yesu Christ moko maka. Alors, le problème est que beaucoup plus de problèmes, il y a déconnexion. Pour ça, il y a déconnecté. Il y a une prière. Et ça, quand on sait mais ça, qu'on a la connexion, qu'on a connecté ensemble. Et donc, ça, et c'est qu'il au pela. Alors, il y a un ça courant. Au télévision, au Seigneur, au sala. Alors, il y a une télévision où il y a et ça là, et ça courant. Alors, prière et ça courant. Moto a bonde la katika na ibisayo. Koza la tika ufandi bonde la kaka ko bonde la luka musala tenga na luka tena ko bonde tala tango amane sesila. Amen. Tango amane sesila. Tango so bonde la et ça le kola oza téléphone au ketika na cabine. Alors église ça le quoi cabine, on se charger. Quand vous chargez le téléphone, on est ça pour la ligne. Pour que vous salez les yango. Il vous permettre au benga et permettre que ça la makambo est béni. Dès que vous comprenez dans la radio, vous souffrez de benga yango, de benga yango, de benga radio. Bah, boutouf. Ok, chargez et continue courant, n'est-ce pas? Au bandi, au salé, au bandi, au salé là. Dès que vous comprenez la prière. Madame, vous avez dit, bon de la cas. Oh, la salle qui est dans les boissons. Ce que vous avez dit, ce que vous avez dit, ni clair ce que vous avez dit, bakasi bakliya bado likanzela na hotel ozala bakliya bele pourquoi le moni ozala ki bakliya baya ba solliciter yo et ça à cause de la prière mais à cause de la courant au rosa à cause de la courant ou sa prière yango eza ko alimenter yo aux télévision et yango na bato bazosala nini basoya tika na bisayo et loko esangisa ka bato na salon et sa télévision alors un moment ça a télévision mais puisque vous allez déconnecter courir que la télévision comme on a et bien la télévision mais comment jouer mais tika na bisayo ke ba pese ba okota oui bien ce courir ce kota li souté na kati ya récepteur ba précéder ce ko ba okota ba précéder eza image ya diable ba précéder eza image ya souffrance ce qui osa ventilateur ce qui osa radio et que au courant eza li sous kati na yote souffrance de kolata amen amen. Alors quand souffrance koya et ya kamingi na nini et ya kana souci moi na nzambe wa bonde la kasa kana souci te parce que souci na biso yango déjà le sang alors bito ya biso batuna mikumba to ya proposa na ye alors mutu nyoso azo sambela asa oyo asa connecté na oyo tali énergie source na ngwe ensemble c'est nzamba ça le kola snell. Imaginez tango ngana osambela otikala jamais komona ngata malade ça na obika kaka na novalgie na pas amen c'est à cause de la prière même si problème est ndenge na ndenge ngana kobima kana problème wana parce que naza connecté ce que siminga naza 600 avec la 6600 volts amen. Veni komekate soko toucher au kangami. Mutu abonde na katia na pusa na kapombe na ite. Soki apusa ni pembeni ya kokangama. Mutu abonde na kanyoso aksala kekenda kaliboso. Eloko moko te ya ye eba kana kobeba ka parce que le sambo ya monde za koyeba na kosala ke libala naweza la bien bana na oba
kola bien et que ndako naweza na kimia pe prière ne esangisa kama bota. Amen. Yango les a force. Mais eza de loko moko nde toza ami toza déconnecté. Yango sala ka pasi lelo ko mona woni batu kotoyo woni batu baza mais puisque baza déconnecté. Nani yango akotisi yo esprit ya délaissage. Amen. Na kati ya bunzambe tozala na délaissage te. Et c'est que le courant est à la 24 heures sur 24. Parce que il y a habité. Nous connaissons le koyaki. Nous y a vu batina ya lumière. C'est quoi il y a bien parce que les balles nous a le koyité. Parce que il y a bien prière ma casse na ngote parce que c'est un problème na musalo zo salate. Parce que il y a bien nos efforts ya prière parce que aux la santé au yosa nango. Mais nous connaissons comment que pour que les gars au sukola, ba comme comme mémoire pour que ba sukola yo. Nous connaissons ça que pour que on lia biloko, on yo lingaka et que ba comme ko bonde la yo, là na moment na au kotinda ba tuba que nous koloka ba pasteur ba ko bonde la pona yo. Amen. C'est quoi le comment que ça te? Et mingi kati na biso to ça déconnecté. Amen. Nakenda nombangu déconnexion ne so utawapi. Et là on dit les longola biso te bana kozala déconnecté par l'ensemble. Na Luc chapitre 8 verset nango 1 qui donne à 15e verset. Chapitre 8 banan ba okoma. Biso be dotika na biso koma. Amen. Dotika okoma. Mambo inatuna bana merci lobby vraiment aïe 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 aïe. Mais quand bango na c'est vraiment ça na papier beaucoup marata kokobaka. Luc chapitre 8 verset yango mamanda osikilanga na bana kolobela mwasi nanga wapi kaena na sopi yote Amen. Mwana mona ka papa soki aso sala nakosi destu bino bana baso ba alo bana biso mama kuna mona ye. Amen. Iyo kutu wala kanisi kama bafana kanisi kama mentala yo na zoya. Il faut là que c'est exemple. Attends le mina sopio kaka. Sopo ko ina bola musoka. Amen. Tombeteli Yesu Kristo baboko makasi. Mademanga awezali sese ya le semer ya moloni. Yesu asaki kobeta yango alobi moloni moko asimba ki lona na maboko. Tanga so tambola so bwaka lona. Alors, possible dans le verset 13, alobi lona moko ebaki na kokweya esika ya mabanga. Esika ezaki na zelo pena mingi te. Moyen eba na kobimisa misisa ekola kite ta moye yo etopi yango. Eloko déconnecta kabiso liboso tango to sote ya ozoka maloba nzambe. Mais ozo kokate kokota na esprit ya kobondela eza ya liboso parce que esika oyo maloba na nzambe ezokota kati na yo esika oyo mabanga evandre. Amen. Et mabanga eza beaucoup plus oyo ezali bisika oyo tovandaka. Bisika oyo tovandaka mama tete. Oui, ce qu'on fait dans un bateau, au semble dans un église, mon côté, on le sait que l'église. Va découvrir un basi. Ce qui au vendaka, au bêta comme un solo, n'a pas de comment va sembler la carte. Il peut vous sembler la sauter. Il y a un moyen tellement, moyen qu'on a toujours connecté la carte avec un ensemble saté. Dans la des messages. Parce que Dieu se va y aller, tout les bango des messages. Ote nazaki na tante
nga soki nzambe ata na likolo na omona ata nde amona nga na ofile makasi nazopanga ata accident parce que na otala un église un jour ça va foutre ngai. Amen. Yango dimanche tokoteya si la reconnaissance. Fata bokanza ba futa biso na reconnaissance na boto sala kaye. Bande bona pesa lokola mwana mukie. Soki na quartier avant na bana misuso bakendaka classe te ata ko mwana ona sa mayele mingi akoboya pe kokende classe. Amen. Akozala déconnecté na makambo ya classe. Bako yebiso bi mais mwana osala mayele mingi bezo linga classe te pona nini tala ye mingi isika avandaka masolo abetaka bakamaradi yazalaka na bango nde basalaka ke tosala nini tozala déconnecté. Amen. Bandeko na ba eza lolenge moko na bokanda ya juge na histoire ya Samson. Toyebi biso nyonso. Samson makasi na ye ezalaka na suki. Toyebi ke soki okati suki ya Samson makasi sa nini esi. Alors biso pe ba chrétien tikana yebisa yo makasi na biso ezalaka nde na losambo. Et diable yebi ke tango ndako wana bapondela makasi akokwate ko ya kotia double na ndako wana. Akokwate ko ya kokotisa prophète na kati ya ndako wana. Parce que makasi na biso ba Kristu eza prière. Na kati ya prière nde naza molongi. Na kati ya prière nde naza oya pambwama. Ezaka na nzela prière nde ebendaka bolamu na kati na bomoi na mutu. Alors, tango o prière esate ndenge lelo tout ça ba Kristo ebele baza kovo baza suna sukite même nde oza suna sukite oye na oka parce que na yataka koya mais en réalité suki za suna yote veni Dalila esa kata yo suki mais c'est quoi ça mona normal mais tellement ba ko belela les Philistins sont là. Maladi ya mwana ebele bina ndako na yo. Nzambe kotika biso te. Nzambe azaka kuwado te. Otambo ado bien ose la pineto moka oroka ye. Tikana yebisa yo na moma oyo bakamarade si bakati yo vie de prière. Masolo betaka elongoli yo déjà vie de prière. Na fanda awa. Boko tsandeko wana ndeko moka za raison na te yaki azokote. Amen. Soki kaka vie de prière et katani yo. Vedi soki bakati yo suki. Samson oyo zali. Yeba na kobomba suki na yo. Amen. Oui, prière, pasteur. Asana likabo nzamba tekati na ye. Akobondela mais yope il faut comme à niveau wana quand il y a un problème vous assure que ceux qui likabweza na obanga te na hôpital ko kende famille yo bazolela mais uyo bazala prière okoba ndokulela te parce que oyebi ke na moment oyo ce que ça volonté ensemble te et loko moko te ko salema. Amen. Tika bato bazolela kende sika na moko banda ko bondela c'est ceci que to kimelaka. C'est ça makasi na biso. Ezate koti na ndako bandi kolela nzamba sala kana bato balela kate. Nzamba sala kana bato babele la kaye. Seigneur ozawapi. Le kana kosala ta quelque chose. Mais lelo tango sukeza yoti. Yebisanga. Lelo zolela nani. Okomi kokosa bakanga. Bakangyo parce que bonde la kate. O mikolo vraiment na zolala bandoto basolandanga mukoni no kolota ndoto osimbi mbongo pe obali pe mobali so koma kama kobala hote fata la bien peut-être babali na butu so ko yo kolota kalo jamais makama malamu. Amen. Kozanga prière na kola na yo kebo kokoma punda bandoki bakokotaka bakobimaka parce
parce que ça n'est l'autre mon côté et ce qui va la kobomba yo. Bande konanga libanga oke oyuki liloba la nzambe esengeli yo kangama na nzambe eloko ezolongola yo moko kangami te eza parce que esiko yo fandi eza koyeba na kodekute yo tika na bisa yo. Ce n'est pas dit que bato zomona babonga yo yebi ke basambela kate. Est-ce que si ba yebi sa yo e basala kali pour ke babonga? Est-ce que so yeba? Oh bango basambela kate me ba otambola mituka minene. Lelo biso na bango totanga classe moko me bakomi ko sala. Est-ce que basambela ki? Oui, basambela ki te, selon yo. Mais est-ce que si ba yebi sa ki yo loko ni salaka ke bakoma ko sala? Est-ce que ba yebi sa biso? Te. Veni mutasaka secret. Alors devant Daniel la bomba secret na yo. Amen. Bomba secret na yo. Kolingato la kisa secret na otala. Ata mutalobi mabe po na yo. Ata mutakani mabe po na yo. Vanda kofinga ete kosongi sele malobate kende kaka na ndako yebisa nzambe. Funda eta pa nzambe. Yebisa nzambe tala mutu boye. Tala boye na boye. Makambo alobelinga yo moko bundelanga. Tikaka makambo pa na nzambe. Tikaka koswanaka. Tikaka kobundaka. Tandoki ato beti na moyo. Na butu ya kobeta yo. Alors soki mutafini yo. Tika yo bundelaka pona yo. Ndeko na otanga kombo ndeko kabuya. Dimasha ye. Abando ye bisanga. Problème moko lekaki d'église. Ba misusu ba kwa ko yeba yango. Na bona bingana ninga justification te. Quand il y a ma bezo et le bas mais ça est faux et ça est vrai comme ça ma bé, tout ça capable de comprendre ça on a moment moko, tout consommer qui ça on a musala ensemble. Ngai fana beta ngai. Ubeta nani? Ngai yete na kokoma na ndaku na yetu tu. Ukoma na ndaku na yetu. Siko siba kamunoni so kangami babiki yenda sa porte. Il faut que les gens comptent la carte na yé pour que ozo kimi osani. Bande kotika na yebisa onde na yebisa kiyo kina lobi. Okotika na ka komona jamais. Diable na maseke na ye aye komeka yo. Ekozalaka mama na yo, papa na yo, ndeko na yo, mutu bobo sambelaka. Diable kokota carte na ye aye pa na yo, afingi yo, alobeli makambo nyonso lobaka oya mabe pour que ça la nini et ça la opasse. Ngeza na batu baloba mabe mingi ponanga. Atane na za te même na famille, mais na tikalaka jamais ngabia ça va. Comme on suit na musala ya kolanda kama lobalanga makambulanga zo na musala. Soko zalaka nzambe na obanga. Parce que nzamba juger yo, là on a condamné. Mais ce qui nous juger là, on a condamné parce que nzamba condamné ngate. On nzamba lobi mabete yo komeo na kango mabete. Amen. Alors et ça c'est que ozo qui saka coup par coup. Oyo ki bana di komona yo yo lobi ko ba mutu. Oyo ki kuna basale bo yo ko salite. Kotaka na mabonde. Amen. Likambo yeli yo kotaka na mabonde. Baboyi yo kota na mabonde. Babengani yo kota na mabonde. Bafingi yo kota na mabonde. Batongi yo kota na mabonde. Yebi sansambe. Bonde la nsambe. Yo oso abiso bonde la. O nazomo na ngali kabako bonde la te. Makabako bonde les embele. Pourquoi? Parce qu'on regarde sur la nsambe te. Yeba kana sur la nsambe. Ale deuxième sika oyo mbumekuyaki eza sika ya nzube. Amen. Eza sika ya nzube. Eloko elongolaka biso musika na nzambe. Eloko edekonektaka biso pour que tokokobondela te. Eza mingi posa ya mokili. Amen. Komi koloyo bakabelo moko ezo bima wa foka dansa nango ine dita onese belle et bon watananga. Et c'est vrai hein, et ça la chrétien bien que l'église c'est pour watananga bande konanga osana ta ko kanisa osana ta ko sukola osana ta ko lela
Vous avez la ce qui a côté la camarade de dans le coin, mais vous avez la tente pour l'ensemble. Imaginez. Nous avons appelé ce 6 jours, il y a biso moko. Tout ça. Maintenant, pourquoi tu as qu'à te remercier? Mais alors, nazuka ka mukolo moko dimanche. Et ça mukolo nanga boya ka prière. Mais mutu dimanche oya na été. Veut dire à sali 6 jours na ye à côté sous un jour moko wana ya nzambe. Ayebi li sous nzambe mukolo na ye. Alors ton malade ko so yo ba di ko belela nzambe. Amen. Et donc on comme ça so musike za souci à mokili. Et ça souci Ozoli goza lokola ye, mais il y a ça au pagano. Comment ils ont goza lokola ye? Dans la cause de cela, mingi badeko mingi. So do tuni ba goto te yakini. Maman do aloba ngo parce qu'à komaka. Peut-être ozo koma, ozo kenanda ozo tanga ko. Imaginez mutu kuitia awa, mais asengi ba komela ye mateya ya dimanche parce que na kuti nazoka ka nzambe azolobela ye tala nzambe wana uliasala ke na kuti koyoka dongate mais ye na kuti azoka nzambe pe abangi nzambe lui moyena pousa ne pas mosala nzambe te parce que nazana na kuti bande kona ngato ko kotuna ke dimanche tote yakini ndeto sawa to me kotuna to koma 21h donc jusqu'à ce qu'on tourne bonne manière. Maman, bonne manière Zaki. Dimanche Zaki. Zaki te hein? Zaki. Maman kuna bonne manière Zaki. Yo na robe ya blé. Amen, hein? Oui, habité, hein? Mais est-ce qu'il y a une série, moi, que à 18h, à 19h? Hein? Série Nini? Oh, bon, on va tirer, tout ça, dans cette église, série Nini? Ah, tu as 19h, maman, nangaïe. Ce qu'on fait, c'est de l'eau qui dimanche chez Zani, parce que 19h, peut ça un chiffre. Ce qu'on verset, il y a dimanche chez Zani. Alors c'est ça qui prouve que pour ça mon kilinde za katina bino mingi. Moyen moti que si kana malobanza bevanda ezate. On ça on tondi ça d'habitude ce moyo kana te a sur les pensées. Hein? Na te a sur les pensées à what? Que tu dois savoir matumi basa kuto ate si ba bibi bazo kizo na banda kuna bango. Basa te, de basa mingi basa wate, si ba bibi Natea si les pensées mamboui, natea si les pensées. Nabili dosa omona kama mutatele nyenzo kama kanisine si kenda. Sikonza batala kamini de passé, penser na yo. Soko zate, vendi po na Nzambe atali pambo le kiti awa yo kozalate. Kwa bateo te mona kinga tete, wone za kinzo to na yo moko za ki wapi. Soko mikuna place ba sengi bokuta na soko ma kona kala. Nambo ngebo kabola soko ndo mona kuna Masa bombe kamanga diwana soko tikele kata safa se kotaki akosa biso. Amen. Amen. Toke batolongola vie de prière te katina biso. Souci ekokisha meko bakisa moko ya mokolo likolo na yo. Yebaka kenzamba za. Solution na biso ezaka ensemble. Tokobondela kanzambe parce que tokokati. Ceux qui ont coca, il y a une prière. Mais puis parce que tu as coca, tu as toujours la procès ensemble. Il y a un autre qui a kakati de sika oyo pour que tu sois là ensemble. Prière les gens qui sont là, papa na yo, il y a un problème au sein d'ango. L'ongo sika oyo vanda kamingi. Ote na kendaka na ko changer. Ko changer te. Atomoni mwana mobali abengisi yo. Aussi lota na mutu na yo. Oyebi ke place azo bengisa ngesa mabe. Banda ko boya ngo avoke de ote. Nazo kende meso ka lobi na ngala na ko boya. So koma kiti. Amen. Et si on combat qui? Banda ko boya ngo déjà ko baté.
na okende ka aleki mpe otungisa ngai nakende ka soki okiwa kango basinga. Amen. Ekoma ona kenda nga obenga kaka pona bongo wana oli okende wana obenga kaka pona bongo uzoya supembe na ye otinga kaka nakende obenga kaka pona bongo otinga kaka kasi yo moko yebi poko yaki wana bakima ke kombo bakima ke kombo somoni mwa mobalo liso atala kweza malamu te abengi yo banda deja koboya kaka fo kende soki okei parce que olingi yango. C'est celle-là que sont qui misayo. Mais que tout ça va fiancé, ça va fiancé dans bango on dit tout ça. Oyanga yo wana to yakana ye bongo ya yo wapi. To le molaka ba mama ya yo wapi. Oh yenda za dalila, yenda zo kata yo suki. Oh yo ki lo so, yo ki prière, tango ke kuna na mafuta nyoso lo samo zaki nango ya baniko ya. Nana salele ko bino basi ya mikolo ofininga cela ofininga bomandi koswala pourquoi parce que bosambela kade sika bokote aza dalila pona yo aza koyebana kolembisa yo jusqu'à ce que bandi kobondela ayebisi yo ke ozokeye makelele ona baye makambo ya eglise wana pasteur na bino wana. Moi, si on comprend ta comment on a ce qu'on voit diable. Moi, si on comprend que moi, on a aucun donc, on tient ma peur pour le bâtir parce qu'au moins Jésus, il bosse en Amen. Dans la qui maillé, Azad Dalila. Il y a tout le monde là, awa. Par grâce au monde. Dalila sakata kesugi na kuwe. Amen. Akati déjà sugi na kuwe. Oyawa bakaniso soso la prière tukawana ubutiko za Dalila. Dalila be akata siko nyo raisonner zamba. Ozo raisonner na madame ko simbanga ndelo. Azo kosa yo. Amen. Nakata bakadisi na yo tsanzambe okobi ko tama solo ba oneko koso na kosombelo likolo yuso bona bateka likolo oki ango bien esi basombela motu likolo Dalila nyoso na kaka alongola yo kaka suki osanango alors soki alongoli yo suki obinda kosanga na yo esi na mona sœur moko de baka grand sœur en Christ. Mais de mon la quoi moko grand kuiti otuni epeseza ngate ye muta memenga na yebiso keke makamona na linga moka ate mena ko pointe na keka kapesa ka bute moko na talika na bibo esana ngolo koteka po mukolo moko donc soki na buto kufi amen soki na buto kufi siko esaka mukolo moko parce que ata yo moko ka mukolo moko te na kepika na sepelisa zote okukufa. Amen. Tupepe sika tozali bomba secret na yo pa Dalila zwa Dalila benga ye yebisa soko linga penza benanga soko lingiza benanga te yebisa ye Nazarite na kokendaka esika oyo nzambe ya mobali nanga yo pe sengeli oyo esika oyo nzambe mwasi na yo asambelaka puke tosala tika na bisa yo na bino basi pe na mibali tozaka feme na wetali bolingo soko esika mobali mwaka nde usawana avanga na tosala il faut ya na Melchisedek bandango kaka dimanche oyo to lobi omona jeudi mobali ndo akoya mais obanga ka parce que aza Dalila yebisa ndapoto za no mwasi na mobali yaka kosambela elongo moko na akoya longo sika wana longo la souci ya kozala posa mbongo mingi te kozala pena souci ya biloko mingi ya mokili te ya mwende so yebisa biso imaginez de ça na mingi banda tongo baliete alors soko tali kaka pona kolia mwente kosambela te yo ozolo baki pona ka mukolo moko nzamba koboyanga tika na ebisa oyo afana sukisa na oki pasteur moko eza na ba pasteur bazin heureusement aza congolais te alobi boy
Est-ce que pona mbuma wana o Adam liaka yango nde lukela Adam problème yango nde Nzambe atikaka Adam ka pona mbuma wana nzoka nde Nzambe atikaka Adam te pona mbuma ka moko mais Adam nde atikaka Nzambe pona mbuma moko eza Nzambe nde atikaka Adam te Adam nde atikaka Nzambe pona mbuma likoloka ya mbongo likoloka ya mobali bandeko nanga bokoma kokima église likoloka mpona mwasi okomi kokima Nzambe likoloka mpona nzala kozanga okomi kokima losambo likoloka parce que ozangi 1000 fois ndoni kosambela su te likoloka problème na ozozwa solution te yango kangeli Nzambe kanda Nzambe na osambela lisu te nga pena semaine mo mena sambela ki pona zwa mbongo eko pena dimanche na su mbongo te Nzambe sili omona nga su te parce que kende na yo amen kende na yo ezala te likolo mbuma tokima Nzambe ezala te likolo ya plaisir tobandone Nzambe Nzambe akobandone yo te parce que osumuki mais yo nde ozobandone Nzambe mpona okende kosumuka tobeteli loba Nzambe maboko makasi totelema esika tozali na banzi oyoki mpona nini tosambelaka oza na restaurant na butu ya lelo nakotisi yo na restaurant molimo okangi miso na yo limona deja okoti na restaurant liboso na Nzambe eke Nzambe oyo otelemi liboso na ye